Lelo oyo nakoki koregrete te na ndenge Nzambe apesa ngai bino kaka bana basi. Nzambe oyo apesanga bino ayebi le pourquoi apesanga bino. Mais susi na ngai eza nini? Boluka te botambola lokola bana basi nyonso kaka batambolaka. Soki omoni mwana mwasi mona libanda kuna alataka soutien te, atikaka mabe ne bongo ale yo mpe olandi ujana ujana ujana. Nalobi kaka lelo oyo noko na bino kuku nyongu de Kimbanseke, kolo mabele, azalaka fiere na bino na poto kuna lokola kaka Joyce, c'est ma nièce, Sarah, c'est ma nièce, elle a un nom biblique. Oui, et soki wana te, même Paul Mwamba, papa social, ye asungaka même bato ya théâtre, même bamusicien mingi oyo bakendaka poto, omona ye ayambaka bango. Papa social Paul Mwamba alobi ke ti ane oyo esila, ntango mosusu Sara kozala na biso te, azo voyage, okende poto. Bamusicien to bakendaka kutu poto, baoleka na émission tovoyage jour tel, botikaka kobanga makambo mosusu. O bandoki bango moto bavoyageaka, bakendaka poto, babangaka. Mwana nga oke poto, ngai nazala na confiance na bino, bokobonga, bokobala, bokokende liboso, bokosunga nga mpe papa na bino. Eloko esalaka nga bien lelo, basi misusu, baparent misusu baza na bana na bango na bandako, mwana abali te, aboti te, mais mabele ekwei. Mais baoyo yanga mabele eza ya kotelema. Eloko mpe yanga espoir epai na bino, yango ya bana babala. Nalingi mpe na profite na ye biso na fiancé na nga oyo tozala na ye, bade tu towumeli, bande kofingafinga nga, azolekisa ba air, azolekisa ba air. Ayebisa yanga ke semaine oyo esila te, baoya na papa bango, bakutana na yo partir. Ndeke bafinga na nga encourage ye, maloba na banda kotinda, yebisa mobali na yo azoba. Mobali oyo alingi mwasi, basukaka na balabala te, bayaka ti na ndako, akota na fenêtre te, akota na porte. Voilà, maintenant libala esote, yaya eyembala moko pa ya te makambo ata te, age nde age ezokende. Oyeba te kobala mwasi ya 35 36 ans, eza kosombi telefone na maboko ya baréparateur, et puis réparateur ya wapi? Ya Koweït. Esi baapplication nyonso eza na place. Est ce que réseau eza normal? Pile wana ebanda obomba charge bien. Napesi kaka exemple, bojour yango ekoyinda, nokende banzembo ya kala te, banzembo ya kilelo. Otau mafuela akende akende, papa simba mama, wa bato sikoyo batelemi lokwa mekechasi, naozonga sikoyo nsima, papa simba mama, wana azosepela mwana na nga abali koko nyongo ndeki mbatieke mokolo mabele pembeni ngala ye simba mama, otau mafuela. Tazuwa wana nyonso na mono, ata mobali kaka ya libanki ya pamba, olinga papa, ata libanki ya mobali apropose nga ata mpeso kaka, osoyelanga mpese moko ya pesa mobali oyo apropose nga. Zuwa nde esala ye, moninga abali, sepela, c'est biblique. Ye ngonga nekoki, yanga na okende, nga na otikala mokulu na nga na ndako. Biso bakongo totiaka boye. Merci, merci tata. Nasepeli mingi, namoni biloko oyo boye nango, masanga ya kokotela, ya kosololela mpe ya kobimela. Sauf ke ya ngai famille ezalaka na Kinshasa te. Famille mpe ya mwasi na ngai mingi baza na baangola, baafrique du Sud, eti noko na bango Junior Kelunga, le jeune patron, ye azalaka na ye na Afrique du Sud. Noko na bango mosusu Koku Nyungu de Kimbanseke, kolo mabele, ye azalaka na ye kuna na poto. Nayeba ngai mpe na ngambo na ngai bapoli mwamba, banene wa Nzambi baza na bango na bafrance kuna, ainsi de suite. Yango na feferaki nazwa yango na kotindela bango ba appel video, natindeli bango bamona ndenge makambo elekelelaki. Merci. Bible ezoloba lokumu ya mwasi eza ndako ya libala. Yango omoni frère Patrice ayembaka libala libala, tuna sango mama, tuna sango bakolobela yo nde masolo, bakulutu babalaka la bayebi nde makambo, baparent babota biso bango bayebi nde sekele. Parce que na suka nango atia oh ngebe. Lelo comprendre. Donc esengo na ngai yango wana, à vous la parole. Papa, wapi mwasi no na bango mibale? Non, merci papa. Oh mwana. Kolisi mwana. Ya papa na biso. Oh. Yenda azali. Papa aboti ye. Oui. Ah, à vous la parole. Merci. Ngai kombo na ngai papa Zawenda, autrement dit papa Tabita. Ba kombo oyo mama na Ah, nga yanga fier. Garçon ya ba vie sexuelle. Voilà. Garçon ya ba vie sexuelle yanga fier. Ndenge nakutaki kuluka liboso ke ndibale bakutaka mpona sentiment te. Soki okuti mpona sentiment, okozonga mbangu mpe mpona sentiment. Mwana na ngai ya Sentiment ezalaka kaka na kati ya libala. Bon, ça sentiment. Papa, amoni ata libanda ndenge tozali boye, Bon, sentiment bota mpe eza te. te, moto soki akoti nanu ndako ya libala te, asalaka mpe na ba sentiment personnel ya ye moko, hein. Yango akende na Po base mpenza ya ndako ya libala eza sentiment, po sentiment ekopermettre bino bobota, sentiment ekopermettre bino. Mpo na nga moko nalobaka ya kokobala te. Nakuta bango bazali minei. Ye sikoyo akoli mingi na César. Yaya na ye bango ya liboso ya mwasi Fanny Barcelone ya Sonama na Paris. Awuti mpe kobota kuna, awuti kobota liboso Benedictia, aboti lisusu Michel. Mwasi ya Boma yo. Ya mibale ezali Boma yo mokolo, Boma ye musique. Boma ye kaka, voilà. Boma ye musique ye wana. Ya mibale oyo alanda Fanny Barcelone ezali Theresia Walo la Lyon. Ye mpe azali na Paris. Azalaka na Limani, alungwa kuna na Limani, akoma na Paris. Theresia Walo, mwasi ya pembe, mwana na nga wana. Soki otali ye na Fanny Barcelone, bakokana. Bakokana, pembe ezali. Telema kuna moni bona telema ya Kimbanseke. Te, bango bazalaka awa te. Bango bazali bana butu. Ngai nabiyaka lisolo. Oyo ntango mosusu omonaka bana oyo batelemisaka na bavuzi. Te, ngai nabiyaka lisolo elengi. Ah, merci beaucoup. Ya misato oyo ya ye ne puis aza mwana suka. Ya misato ezali Isaac la merveille. Djoko. Ya joueur. Ya joueur. Azali mpe kuna na Paris, eh, Aza foot, abetaka foot bale. Abetaka foot bale. Yango nde wana azali na Paris. Aza foot, eh. Ye nde sikoyo alobi mingi Isaac le merveille. Abana mundele mwasi na ye azali mundele na Paris. Alobi papa, mpona nini ozolingaka kofandaka fandaka na nkolifi na ndako epene yo nalaza komi na ngwako bokamata mwasi na ye bakofanda basala manyazi bakuta mpe banene bango basala mpe na bango makambo nyonso ngana libo juste c'est quoi ndiye mpe ye batrouve bon alobi papa yo ozali tata na ngai nakoko kofandaka na yo boye te lasi ezobusanaka fo nakamata monyonga nini soko nakamata monyonga nini wana na ye na ye mpe akokosunga yo na makambo mosusu. Ndalobi nazali deja na français. Oza na français? Français. Français. Biso tala ba problème ba prononciation. Ton prononciation. Prononciation. C'est l'école de la prononciation. Yango wana. Tama aloba aza na français. Nga nalobi azali wapi? Oh, azali kuna papa na bango, azali moto ya kwiti ya mela pesa. Nga soki Te na tika. Bon, nga mpe nayebisi ye, ah, référence nga nayebi na Messiani. Kuna ezali na tata moko bana oyo masanga mingi wana soki ameli akomi kolongola bilamba. Kaizaka ngai na tika bolumbu. Bana bapekisa nga na tika. Papa, mama oloba biso ba. Kudu tika ezali ke malamu. Ngai eloko nasepeli nango tukuti na familiale ya bien. Po bono bono bozali na bandeko te bino kutu. Ye baza na bandi ya ye na kutu na putu. Ngai moko pena twana ko na putu te. Nde nga mpe na bi mbongo tokamata ye azwi yaya na ye batindi bongo ye moto azoloba te. Ah. C'est quelqu'un. Papa. Ye asalaka na CV te. Ye aza na sebe. Bino kaka moto boyaki ne awa. Tozaka bizomba ete. Ah, longwa. Yo oza boye. Boni ko? Boni. Bongo bokomisa famille na nga famille ya ba Eli oyo to nini? Eli de Tishibite to Elise. Oh, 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 bana batumbolaka na nzela ba ours babimi balie bana wana 42 bato ya genre oyo na famille toza na bango soki 4 modero shaba pe son ame autaki kokufa ping pong oyo akobakisela biso suka oyo mosusu. Bato libandi boye ko ah. Boni yo kokomisa famille libandiste ou comment? Papa nalingi na nga mibali ya libandi na famille na biso su te. Esi toyokanaki na famille, tokokotisa lisusu babokila mabandi te. Modero shaba ping pong esi bakoki na bamisusu to bakasi mosusu. Mwana mwasi modero, tala mwasi ping. Oza mwasi na ye te, me baza deja bato oyo bakota na famille, bandeko na bino baya na bango deja a esi babalana na famille, tokobakisa lisusu te. Nalingi te, nalingi te. Mobali na bona ngai ye te, mais libandi nalingi te. Soit achète les pouces poils, mets dans ta tête, ça pousse les cheveux, ça pousse les cheveux, et puis tu viens, tu épouses ma fille. Olabe bato akote libanda ezokoma ozotala koke na miso beto batali. Moni eza lokola lopoto bato balobaka. Lokobetaka chapeau ngo te papa. Et puis libanda yango propre ndire moto abonga na vie. Sikoyo papa ye azali mwana libandi okasana mbele. Atikala na libandi boye, ezali mpona faute na ye te, ezali mpona faute. Eza faute na biso babala nzoka nakomwana ngai nabanda kokata bana na ngai bakovu, soko nakati kovu ye nasalaka elele nalembulaka. Ozala na poso ya motu. Nde ntango nadi poso ya motu nde. C'est ce qu'on appelle en français chauve-souris. Non, ce n'est pas chauve-souris. Na français nde bazobengaka yango viande. Viande utarmaki. Oh, viande. Wana richesse na famille, avion mpena kotia motu na gouvernement, baavion kokotya mbongo na famille. Ngai kutu ngani eleki na ngai kilomètre taille makonga kasoma azokoma honorable na Masina, kilomètre taille papa na Jonathan na Masina na Kazede alobi boyi, papa alobi boyi, ye lukula azali na eta oyo, mwasi na ye mpe lukula ali ngai na eta oyo azali na yango, topesa bango science. Nga papa na topesa science. Nga mutu na boti batambani batoka pampamba, so mutu kitoka bando okotela bando okwela mwana nga banda komela ngo libumu evimba ye. Bochange mobali lokola bopesi naye masanga na bino, boya na mobali mosusu ye nalingi te, ou soit bolongoli ye motu oyo bozwi motu asalelaka. Nzokoloba ezala mobali wana bakisa ndenge mobali, bakisa ndenge mobali ya ndeni. Bon. Mwana obalaka ye papa na boyi na ngai. Papa nsn nsn. Bato babandi balia mingi na famille. Tusolo na nsn yaka soko ye papa ya kovo yo mpo koloba mpe nga mpe na buyi bokilo ya suki ya pembe okoluba te papa tuzusona naye. Botalaka pe modero nano awa charge aliaka na ndako ya babokilo. Est ce que ezalaka vraiment yo domona mobali nini yango ake kobala mwasi baboyeka po aza na libandi eboso oza na suki ebele seki papa wa koboya mpe kaka? Te, oyebi makambo nyonso ezali mabongisi ya Nzambe, eza mabongisi ya Nzambe. Mokolo moko pete oyo na Biblia oyo asalaka 7 ans epai ya patron na ye, asala mpo na Rachel, oyiba asali 7 ans ya mosala mpo na Rachel. So oyo ekomi na ntango asisi mosala 7 ans ye, fai bapesi Rachel, bai opesi Leya. O Leya wana ezaka misu 5 heures, ozo comprendre. Maintenant ndenge tuyawa yo ndu yaki na proposition okamata mwasi na yo okende na ye, soko papa na bango alobi famille na bango bazali bakotaka te. Papa, est ce que ezalaka vraiment? Alobi busanzi. Ochange ndenge nga mutu nzoto alingi yango, me mutu oyo alingi yango te eza na kati ya nzoto na ngai. So mutu na tochange yango ndenge nini? Mpo biso toye kaka biso mibale yango nga namoni boye na palasi tokende na makambo mosusu mpangu mpangu, tochange kaka. Version eye change. Direction to changer ndenge ni alingi te. Bazongisa biloko toye nango tokende nango esili. Tozosala echange. Ya nini? Oyebi mama oyo ngai nabala kobeta na ye. Oyebi ye? Mama nini? Obusani? Mama na ya mokolo ateka mbika na coin wana. Azali wana te. Ah. Eh. Tosali. Fai toya na ye. Tout le revient au gré, au gré, revient tout. Sikoyo yo okomi zawenda, ngai nakomi golifi. Po tukanga imolazi. Po eza yakola imolazi eh. Tekanga nde na ina kamata, na kamata mwasi wana. Eza tuzusa ya presse. Ezali presse wana, presse oyo zusa wana. So nakamati ye, yo okamati nanu ma Sophie. Yo zwi nanu ma Sophie wana. Parce que makambo ozoloba ozo comprendre yango vraiment. Mwasi oyo ngai naye kobala, lokola papa na bango aboyi nga, ale yo zwa ye. Kasi soki nazwi ye tokende na ndako nakozongisela yo te. Yebi makambo. Papa, est-ce que ezalaka vraiment? Ngai na te awa na bango nana olinga eloko wana. Akudinga. Mpo na moni lokola. Ye pere kula krake ngai. Moi bana tuyaki. Papa, ngai na moni papa wana nazudinga kaka ngai nena. Ezalaka te yo kende kuna lukaka moyen nini oloba na ye kaka kete mwana ngai alingi ye. Te leopard. Libandi ya tata polo libandi. Bon, pero. Libandi ndisi oyo bana basakana nango. Libere esalami. Nani abeta yango? Ya tarmac motu. Eloko nazokamwa ye azalele bandi ozoboya ye. Mais ya dini mwana oyo na eta nyonso mwana. Ngai nini te. Mwana yo azali mameli. Mameli kibani. Papa lokola touti osolo nde tosololi toyaki biso mibale. Poto balobaka en famille. Voilà. Nde lokola oyi libandi na ye ngai nalingi nazokamata l'élève. Oza l'élève? Mais faut yo kutu te. Soki yo moko kozwa ye te tosali ndenge bamama balewa basalaka. Te eza biloko oyo kasi topesi wana ezali ekende na compte na ngai. Kasi wana alobi. Ye nasali esanzi Sophie azanga mwasi na ngai. Aya lui Sophie, yo ozwi ye. Est-ce que tosololi nanu papa? Ngai nazokamata ye. Mpona mona kake na ngai ye mpe. Yaka wana natali natali natali. Papa obeti maboko na ndenge nini? Afini nga misu ngai naboyi na ngai. Ebaza we. Ntango afini nga misu nde tokepe kuna tosoli nayebi te ngai nazwi na ngai kaka. Sikoyo tozosala te ngai soko nazwi ete boti kaka bana misato akoya. Bana nyonso okobota kaka na yo. Papa, est-ce que est-ce que normal papa? Je t'aime. Eh. Oh. Je t'aime. Papa, est-ce que soki oboyi papa oyo ponga nini na mobali ya libandi te tokosala lokola bamama malewa basalaka soki biloko etuli na wenze to na bamesa na bango bazonga nango wapi na ndako ndako esalaka nini eliaka yango soki bino bokozwa te nga moko malamu kutu na pote kara na récupere mwana papa kati change ngata change esimba malamu kuna fala pati epazo ndoki ndoki te kote pa bino est-ce que est-ce que makambo pena est-ce que eloko esalamela boye vraiment eloko esalama te modele eloko modele eloko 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 oyo Joyce. Ah. Papa. Tata yo mo. Mama soli boye, mama makambo kotala kolo. Kotanda. Tika nga bana, tika nga. Kotanda. Mama wana yo sa. Kotanda. Papa yaka. Merci. Mi denonce. Merci. Yo. Tika Yo zotelemela papa mingi. Mi denonce. Kota. Okota. Yeba tula na sansa bango. Yeba tula. Sansa bango. Oh. Yeba tula sansa bango. Yo. Yo. Papa, let go. Nayoka son. Mais papa, est-ce que makambo osala pena okindoki te vraiment? Nayoka son. Eh, première fois là, première fois nga namona sangana. Papa! Ingénieur central impeccable. Ça va? Bobima. Bani bakoye ngai. Lekisa biso toleka. Papa. Oyo koma. Pardon, lekisa ngai. Oh. Benga Emmanuel. Emmanuel.